Télé 24 Live, votre réseau d'information. Très chers internautes, bonjour, bonsoir. Cela dépend euh, mboka oyo bozolanda biso, surtout na base na biso na Afrique du Sud. Merci toujours na basoutien na bino nde bolanda biso partout dans le monde, Kin, Paris, Bruxelles, Allemagne. Bademande na bino tozwaki ndenge ezalaka kaka basur bamessage na bino botindela biso, basuggestion na bino sur bato tokoyambela bino na Tele 24. Nayebi ke ezalaki ko bapréoccupation na bino ke lelo nayambela bino motu naza ne lelo. En tout cas mingi mpenza koloba eza yo bino mo boyebi kaka emploi du temps na ye nde ezalaka. Bato oyo nyonso bayaka na mboko, parce que je vous signale déjà que naza na kati ya Montréal. Makambo oyo naosala bino lelo esalama jamais na basite oyo nyonso to eza na kati ya monde. Donc lelo mpenza nakangeli bino ye nde boloba wana, mais apesi biso kaka juste temps moke. Et puis eza mwa grâce oyo tozwi lelo mpona peut-être na bachristmas ya tolinga mpe toyeba nde toloba na banoël, moto ya moto azalaka na mwa package na ye. Donc lelo naza na plaisir ya kosolola na Baoba na okoti na plateau na ngai, comme ça todécouvrir biso nyonso ensemble. Tozonga na régie et puis na okotisa invité na nga. Merci. Ok, retour na plateau. Voilà nde na annoncé bino Baoba. Nayebi ke bato nyonso batelemi place balaki déjà, batelemi bacomprendre qui est le Baoba. Ye aza susu moto toprésente so mingi te, tozokende kaka mbala moko nde ezalaka. Donc vite fait, ye atan ezalaka mpenza te. Joyeux Noël. Joyeux Noël, papa journaliste. Eh, namona lisusu Sek Eliot Mondombe. Nayebi ke génération nyonso confondi baza ya kosepela, parce que lelo Wenge esangisi bagénération nyonso tu. Pa tobeta so tobi tobeta mpenza bahistoire après ba Victor Elonson, ba Viva la Musica, eza vague ya Wenge. Parce que nayebi ke olinga kobeta susu bapolémique te, mais nalingi mpenza opesa biso goût mpenza nanu mwa moke ya Wenge, parce que bato mingi bakofondaka lelo bahistoire mingi ezoleka na kati ya Wenge. So opesa nga quelques minutes, tocontinue. Na nayebi te, opesa mpe bato balanda biso ba merveille na nde tokota. Vraiment, en tout cas, mbote na mokili mobimba. Meilleurs vœux, bonne année 2016 na bafamille, baami, bandeko, bana. Donc Nzambe asunga bino. Mbula esila, tokomi na mbula na suka ya mbula. Vraiment esengo ya trop mpo ebele bazwi chance te ya kokóma suka ya mbula oyo. Vraiment biso baye totikali na mikolo 8, je crois, ya kosilisa mbula. Vraiment toujours na prière, tosambela Nzambe, tosepela. Toyebi ke bamisusu place bazali baza na pasi, bamisusu baza na bisengo, bamisusu baza na bopito. Vraiment na oprofite lelo eza le 25 novembre et le 25 décembre, s'il te plaît, eza anniversaire ya Werrason, mon ancien patron. Akokisi 50 ans, vraiment eza demi siècle mpona ye. Bon, en tout cas ba bon anniversaire, hein? Les rois de la forêt, bakombo Ngiama Makanda Werrason, le phénomène afula câble. Donc baanniversaire malamu. Donc eza demi siècle, vraiment il faut fêter yango bien. Eza demi siècle, afete yango bien. Neti mpe okotika na masolo yango, tobanda mpe kaka masolo yango. Wenge Muzika 50 ans Werrason, eza mpe grâce oyo bapesi biso, tokutani ne mpe par hasard. Donc je vais d'apprendre aussi 50 ans, bon anniversaire aussi. Mais Wenge, masolo ya Wenge, babi Baoba eza yo. Baoba Wenge akenda voyage, Baoba Wenge azongaka te, masolo ya Wenge mpe ekufi. Sikoyo esali yo mpe fier oyo ovandi no na Canada, parce que balobi ke yo moto osimbi masolo ya Wenge. Wenge ezokufa, yo ozoseka, mais ozosouhaite ba bon anniversaire. Non, Wenge ekufa ndeni? Oh, Wenge ekokufa te. Tout à l'heure là na, na auto suivre na bainternet, Wera autobimisa disque moko lelo, hein? Namoni Yanki, il a écrit là Sans poteau. Tosala yango depuis kala, mais abimisi yango lelo. Ndeni yo koyebisangaki Wenge ekufa? Voilà, nde toza na kati ya Wenge, vite fait, nde toza mpe na na te. Baalbum ya Wenge kala ezalaka, ntango baannonce yango ebimi mpa tobeta Wenge en général, parce que yo olingaka mpenza bapolémique te. Collègue nakoba moto botravaille mpe JB mpe na 5 ans, album mpe annonce biso ke album ezobima, ezobima mpe te, parce qu'on parle de Wenge. Soki oyebisa biso qu'est-ce qui se passe, eza stratégie ou bien eza kaka masolo nde ezalaka? Eza stratégie na ye. Chacun aza na façon na ye azokumbela vie na ye. Omoni bawenge wana, hein? Donc ekabwana déjà, mutu na moto akomi patron na côté na ye. Lelo oyo biso tu tokomi mikolo. Tolobi ya tout à l'heure, Wera akokisi 50 ans. Toi, tu crois que génération oyo tobaki kolanda bawera ntango bayaki na ba 18 ans, lelo il y a, parmi eux, il y a des patrons, il y a des responsables de famille, baasi na temps wana te. Donc c'est normal que lelo oyo makambo ezala, bagénération ezoya na nsima ezokola, mpo Wenge eza kokola na génération nango. Lelo bapanzana, nayebi ba José Sosongo baa na Londres, Jonan Mbesa azawa, tous ces membres oyo tosalaka fan club ya Wenge, topanzana. Biso bamisumu totikalaki todéveloppe plan ndenge ekomi wana. C'est normal, c'est normal. Lelo oyo ezala lisusu ndenge ezalaki te. C'est normal. Na confirme mpenza avec yo sek. Excuse nga, na continue obenga toujours sek. Nayebi te so ozala kaka, mais yo mo ezondima ke Wenge eza ya kodiminuer parce que ezokola, mais bato baza lelo na kati ya Wenge wana baondima ngo te ke no Wenge mpenza eza ni, parce yo mo ozomona ndenge bawenge yango ekoma ebele, bapetit to bacomprendre nde masolo yango eza, bamosala mwa kwanga na bango quelque part, hein. Oui, parce que lelo baleader bazobima kaka. C'est ça la musique congolaise. Musique congolaise, banda bavieux kale babandaki, bayaki na batabule tabule ya sai na ye, batabule bazwi basambango na basali ya bango. Papa Wemba basali, bamusicien basali ya bango. Donc c'est ça, eza musique congolaise etambolaka ndenge wana. Neti tolobela musique congolaise, tozala nanu place wana. C'est lelo nga mpenza eloko oyo nalingaka soki kopesa nga temps tambala nsima, mais tokoloba ngo apasa affaire pa passeport, parce que soki totali na bapasseport ya bato nde ezalaka, tomonaka ke passeport eza document moko eza ya motu personnel, mais vague eza lelo parce que eza mpe na cause. Soki nakoti na point wana mpe eza cause mpe ya bana bazocomprendre, baolongo bamouvement passeport ekóma il faut président mpe seki ndenge azalaki. Toza komona biso sur bainterview na mwa sac moko oza kotambola nango na bapasseport ya bato. Est ce ezalaki mpenza légal ndenge yo oza na mokili ya poto, sikoyo comprendre baloi nde ezalaka? Est ce yo kobombelanga passeport na ngai? Bon, na obombeli na ndenge ya mabe te. Il faut boconfondaka bachose te. Est-il que Wenge Musica natiaka biso ndenge tozalaki maison mère, est-il que moi j'étais le secrétaire général, les musiciens, bon, eza na ndenge ya kofinga te. Bon, musicien soki aza aye sika, il n'est pas organisé, hein. Akokoma organisé après akokende poto, aye akomi organisé et c'est pas grave. Ngai na regarder bapasseport point, je garde ça parce que nakozala te na temps production moko eye à l'improviste, producteur akiti: non, il faut opesanga bapasseport, nakende ambassade na bana obenga moko moko na récupérer yango. Non, il faut evanda na bureau parce que il y a des concerts mosusu, baproduction mosusu eya à l'improviste. Neti lelo tokomi na fin de l'année, il y a plein de productions à l'improviste. Président de la République moko akotinda avion, affrété avion mbala moko, bokende. Il faut kongola bamusicien, il faut ozala na bapasseport. Soki eza le cas, soki ntango bakendaka, bozongisela bango mpo baza susu na groupe te? Bazongiselaka bango. Baza na besoin passeport, akozwa. Tozali na problème kaka ya mwana bino Celeo. Ti lelo passeport emonana te. Non, bon, nayebi te, eza bapassé histoire yango mpenza au fond, au fond nayebi te. Mais passeport, c'est rien. Nga okozwa passeport na ngai, ovandi nango, mais nakoki kosala mosusu. Crédibilité. Passeport, ça coûte rien. Crédibilité, passeport so ezwi deux visa, trois visa, okomi na mwa crédibilité na baambassade ke passeport oyo basali lelo. Qui te dit ça? Moi, j'avais 20 et quelques visas. Na ya kokende na poto, mais une fois bapimelanga visa, moi je t'informe, natikali mpe na Kinshasa. Soki ambassade alobi apesa visa te, ata ozwa yango 100, apesa te. Qui te dit ça? Crédibilité, non, c'est son mensonge. Crédibilité ya nini? Si c'est crédible, eza crédible, mais na ordinateur ambassade yana, ntango babetaka boye, Eliot Mondo, baomona brutu azwa bapasseport. Passeport eza rien, mon chéri. Na mboka baochange, nayoki baochange su passeport. Botikaka bapolémique wana. Passeport, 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 okosala yango lelo mpe okoti nango na ndako, ebungi, okosala mosusu te. Mais c'est quoi? Namonaka bato ya passeport canadien oyo eza na crédibilité, ekendeke 60 et quelques pays na monde, ebungi mpe aki asosala mosusu te. Non, nayebi te. Eza neti kaka toya kobuki, oke na komi na Bandal, osali perte de pièces, ezalaka ti. Nga nasi nabungisa passeport na poto, nazwi mpe tenalie, nazongi Kinshasa, nasali passeport mosusu, naye nakoti na ambassade, babeti: "Ah, c'est toi." To conclure place wana. Baprésident oyo, parce que yo mpenza oza mbiaka masolo ya musique, oyo badetena bapasseport ya baartiste na bango soki balongwe, conseil nini okopesa? Parce que eza document moko eza ya orchestre te, eza document officiel. Badetenaka te. Eza musicien so alongwe na ye, asundoli ne passeport wana. Bamusicien ya mayele basundolaka na bango, aki asali mosusu, parce que passeport wana eza nango na visa te, eza na ntina moko te. Soki nakopesaka conseil ke soki olongwe na orchestre, ekende esalisa passeport no mosusu, kotia yango problème te. Passeport, c'est quoi? C'est un document, basalisaka yango na ministère affaires étrangères epai na biso. Nayebi te soki bozwa yango ndeni, mpo nga nasalisaka nde naa nango mosusu, naa nango na ndako, expiré, nasalisi su mosusu wana na ambassade. Nayebi te so bozwa. Passeport eza visa te, passeport eza passeport. Merci Sek Eliot. Passeport eza passeport. Biso nyonso na bino tolandi, mais tomarke mwa pause juste un peu et puis toconclure mpenza. Point suka, pesa biso so mwa quelques minutes, toconclure. Nayebi ke batano ezala mwa mobulu mobulu. Tokende na régie puis tozonga. C'est bien arrivé et il n'y a pas de commentaire à faire. Nous l'avons dédouané sans problème, sans tracasserie, dans les normes, dans les conditions requises par la douane. Nous sommes là et aujourd'hui, bon, je trouve que nous pouvons faire ces partenariats-là avec Fret Express Maritime, vu le sérieux que nous avons trouvé chez eux. Nous pourrons leur faire confiance et aussi ils peuvent nous faire confiance, puisque moi-même je suis le témoin vivant du véhicule qui a été expédié depuis Toronto. Il est arrivé en très bon état. De retour na plateau, merci na régie na pause oyo to marqué tout à l'heure. Toye na vague ya sika Wenge. Tolandaki biso nyonso na ba interview, parce nga nalandaka, nazwaka temps ya kolanda basite mwa batele mwa ebele ebele. Nalandaki mpe mwana oyo ya bino Adjani Cecile, asali mouvement, azongi, mais azo reconnaître toujours père na ye. Voilà. Mais lelo oyo, avant tokenda na Cecile, tokenda, nakenda na phénomène ya basecrétaire ya bamouvement, baporte parole ya mouvement, parce que tozwaki bapele ebele. Bato wana baza na plus d'importance na bato bazokotisa kwanga na kati ya mouvement, c'est-à-dire bamusicien, donc le chanteur, bamusicien ya nsima. De porte-parole et de secrétaire baza na plus d'importance ke bato na ototangela wana. Ouais, sûr. Yo ndenge oza wana, ndenge yo oza wana, kala biso exemple yo moko. So babi babwaka yo, otindela porte parole mbongo mpo babwaka yo? Importance nini bopesa? Ces gens là ils souffrent. Moi, je reconnais, ntango baking Tekila babandaki kozala baporte parole na maison mère, il faisait les pieds. Il faut allouer taxi, il faut allouer taxi, ata moni yango journée mobimba, après akende kochoke po afuta taxi wana. Ces gens là ils souffrent. Baosala mpona orchestre. Biso baoyo, nga voyage ya liboso ya Wenge, na voyage te, secrétaire, mais bapeti oyo nga na recruta bakinga poto, mais par amour, ces gens là. Batravaillaka par amour, hein. Baza important na musicien. Ndenge musicien so atelemi kaka na podium, boso aza mayele, azonga mpe na palais na mwa 200 na ye. Mais membre orchestre ele mosusu aoluka diembela, azwa taxi, aluke, akende palais. Yo so omona baporte parole wana baa na baka, mais musicien okotaka lelo, lobi omoni na jeep ya danger te. Mais ozozongisa na makambo oyo olingaka su te, surtout te badépart ebele, parce que ado tankwei misala na Paris. En tout cas, bambote. Question yango na ocontinue nango. La plupart ya badépart oyo esalama na baorchestre minene, y compris Wenge Muzika, ezalaka bino so bovandeli Wera. Nde bino mo bobe nango 12, so bovandeli 12, fo moto wana tia kolongwa. Tika biloko wana. Wenge Muzika Maison Mère eza ya Wera, BCB eza ya JB, Quartier Latin eza ya Kofi, Viva la Musique eza ya Papa Wemba, lelo Victoria Eleison eza ya Baki Amen. Donc so musicien alongwe, eza patron ye mo moto alongoli ye. Oyoki nga? Mpo nga na na droit kolongola musicien te. Nakobana nini? Orchestre yanga. Tokende orchestre na yo. Les gens accusent déjà ADT Mpui. Bino botika ye asala boulot na ye, souffre. Lelo aza na, namoni ye lelo aza na Paris, aoteka disque ya Wera. Musicien moto aoteka, aosala ye tout, internet, tout ça, aza kokoma. Est ce que musicien azosala? Soki musicien, omoni musicien, ah, tala nga na expérience, omoni, j'ai dirigé au moins 60 personnes. Diriger les musiciens, ce sont de fous. 90% ya bamusicien, naloba ata 60% ya bamusicien baya na Maison Mère, batanga te. Ayebi kaka guitare na ndako, mosusu ayebi nde kaka koyemba, aye mpe vie ebongi. Ocomprendre? Sikoyo nga navanda na avion boye, musicien ayebi okoma te, aotindela yo papier bapesaka bo remplir, tu remplis pour 20 personnes. Non, batikaka bamembre wana bazalaka. Orchestre eza ya patron, c'est le patron qui dirige son orchestre. Soit esi ayebisi yo non, non, okoloba na ye mo bodébattre, andimi na ye mpe. Mais après okomonaka le même musicien, musicien so alingi olongwa, koyebi so te, bodame na ye lelo. A nga navanda na bamusicien na Londres, na Londres, mais baokima lobi, oyeba te, bayebisi yo te. Mais moko nakotanga nkombo te, aya kosollicite nga, tokima na ye, bakoyebisa yo te. Bamusicien, ah, bakoyebisa yo te. Mais lelo oyo Nzambe apesa ebele chance, badéveloppa, c'est la vie. Eloko tosengaka bango nde reconnaissance. Faut respecter ton ancien patron. Reconnaissance, faut respecter ton ancien patron. Toloba awa, Jeff Mbelani, yango wana yo mpe génération Wenge na biso, baorchestre, soki ozolanda te, peut-être nga na informé. Ok, Wenge Muzika na oloba déjà 80 ya musicien baza mpena kobousculer déjà, bakende. Bamosusu oyo ozofinga, bazoba wana bazolela, babi soki seka alaki nde mouvement epanzana te, nde tokendaka te. Conseil nini opesa bango? Mpo mosusu bamotelemela, parce que yo olingaka polémique te, bamotiela mpena na baprésident na bango libaya ya kobeta koto, président kobeta koto. 80% ya bamusicien bayini bakende. Bamosusu bakenda déjà. C'est normal. So omoni okoli, tu veux être patron, oki osala. Mais ngai nde nayebeli Wera azalaka makasi so aza na baadversaire ebele. Nakopesa baexemple: bapeti balongwe na Londres, azongi, azwi boyeboye, asali eloko, ekende, azwi demukuse, ekei, bao balongwe eza. Donc oyo amoniki akoki, aki osala, c'est sa vie. Mais respect kaka, reconnaissance. Adversaire ya ndako azalaka très dangereux, hein? Il y a pas de problème na musique ya adversaire. Eza sala œuvre ya bien, il faut sala œuvre ya bien. Musique eza ndenge wana, le musicien vit par son œuvre. So osali na oyo, ebele mpe bakenda, baosala, toyoka rien. Moi, conseil? Conseil ezaka asala boulot na se concentrer na boulot, oyokende na badistraction. Nalobelaki yango dernièrement na nakoconseille. Tomona petit Fabregas, ça va, parce afingaka na ye, se Fabregas asa afinga. Bafingaka ye, mais atala, asalaka boulot, comprendre. Mais musique yango, tokende nano se ondre Wera komo obeta nde kaka mingi basebene kaka makasi na tala kua ndulu mpe eza su te ya nde toyebaka kala baniki de mwa banzemba vrai ekomi nango kaka insanité na insanité. Bon. Soki insanité eza, oke boloko te. Na loi ya RDC, so oyembi insanité, oza na boloko. Na balance eloko mo totala ngano. Insanité eza na sens nini? Soki toza na omoni makambo oloba oyo, eza neti ozocondamner justice congolaise, parce que disque nyonso elekaka na censure avant ebima. Toyebi censure ya Congo, nga na yo. Ah te, nga nayebi yango te, parce que nga naleka kuna te. Neti yo oyebi, ah wana yo. Nga nayebi ke censure ya Congo esalaka kitoko, epekisaka kutu. Nayebi badisque ya bato mosusu na télévision, baclip ya bato mosusu na télévision congolaise elekaka te, botala yango kaka na YouTube. Tokende na bacri kasi nde toboyi no bainsanité wana eza na Congo. Problème eza te, bokomi na bino kaka isobolo, bokomi na bino kaka, toyebi te, bokoma swedeswede bene. Ah, swedeswede nde eza na droit ya koyemba basanité? Non, nazoba na bacri. Bacri eza kaka kala, toyoka champe nde bandi bandi bandeli ntina suka. Mais c'est la lelo. Nayebi te, bino bolinga boboma musique congolaise, eh? Na ndele. Ah, kasi te. Kasi tozoloba oyo bato balobaka ke alobi. Biso eyebana nango ke mpo moto abina ifa. To imagine na ma to nayebi to natanga. Na mondele, namoni mindele baoyimita yango, ah, la rumba congolaise, baobina ndenge wana. Nalobi. Siko boboyini eloko nde tokokondane. Peut-être olatisa bana bilamba un peu ni, ça c'est condamné. Tokota kutu koto wana te, tolobelaka bacri, tolobela. Bacri, nga nayebi te. Yo moto oyebi bacri ya sanité, nga naomona yango te. Naomona mikolo vieux Rambo aza na eloko na ye moko ekoti. Tozolobela Wenge Musique. Te, naomona Wenge Musique neti cri nini, loba ti. Bacri eza ebele. Ah, mais yo moto oyebi bacri wana. Nga en tout cas, mpo nga nakomona kaka kayu miziki mpenza, nakotaka kotaka to te. Musique okotaka trop te, merci. C'est tout ça ah bon, net tozoboya no ndima nayebi tokuta na bafete banini aire mo mwa mama na piste, toke na danse neti yo boyi na yango kaka babiloko oyo mpenza ti lelo. Wera conscience na esala bino nabeta ata baretro, banzembo ya kala wana mpo esalanga bien. Peut-être aza na temps ya kosala yango. Bino olingi bodevancer baprojet ya moto. Il aura ce temps ya kosala biloko ndenge wana. Yo mpe okobenga yo ndenge nini? Tozosepela mikolo oyo na biloko no ya kala, okosalela biso yango te. Il a tout ce temps, ce sont des artistes. Mutu ti lelo Wera na JB nao basali disque te, okoconseiller bango te basala disque, eza mpe événement. Donc il y a beaucoup, ils ont encore le temps. En tout cas, merci. C'est tokoma oshite, mais yebisa biso eloko nini otikaka na tiroir ti lelo regretaka Wera asala yango te, obi azosala yango kaka te. Te, wana eza basecret. Nga alingaka kobimisa baprojet te. Ozalaka su te, azotala biso, nga na yo. Nazalaka su te, mais eza orchestre na nga, nakoya na idée. Nazalaka te, mais so namoni eloko ya mabe na ya malamu, nakoloba. Nazalaka te nde yo olobi. Jusque là Wera azosala kaka oyo otikaki yango, ozocontinue? Non, nga natika eloko te. Nga nazalaki na ngai simple administrateur, papier koma, sala bo, sala bo, na otika nini yango kaka mpe bayanki baolanda pe esili. Yo na boule nini yo okozala nango nga natika na tiroir? Eza te. Na bamutu ya babo oza nango mpe na rien otika. Natika rien. Tomonaka bana bazolela ti seke Eliot. Te, le mosusu baolela, j'étais un peu organisé, nazalaki trop Message. Nazalaki trop autoritaire, yango nayebisaki kaka. Donc bato mingi, donc bato bazosala na Wera. Wera, c'est un artiste musicien. Bino boza bato bozosala na bureau, alors il faut boaider ye. Ye asalaka miziki, bino bosalaka badémarche administrative. C'est ça, on travaille avec Wera comme ça. Boza mpe bato, boyeba koloba non na Wera. C'est ça conseil napesaki bango, boyeba koloba non na Wera. Omoni aire moko, biso baoyo tolingaka koloba trop te, parce que ndenge kaka outaki koloba, moto akoloba boye, olobi lelo, mosu aki korépondre yo. Yango mo tovanda, totala kaka mboka ngo nde ezokende, makambo. Comprendre? Nalobi te naza extra. Oyo mpe bazotravaille, namoni baokumbama, orchestre ezosala, ezokende, donc c'est ça. À part Wenge, question suka, baye ndro na Wenge Musique bazali? Kozala ayant droit na ndenge? Donc après Wera, eza ye aza na mwa koloba. Bon, c'était nous autres les ayants droit. Parce que quand on a fondé Wenge Musique à Maison Mère, j'étais seul. Ces jours-là, on est dans la histoire na bomba. Nga na ye. Mais na dévoilé te. Vous comprenez? Je suis un nga qui na droit ya groupe wana. Yo poko olongwa nde moto na mouvement nde tomona lelo porte parole alobi na écran alongoli administrateur. Te, kolongola mutu, c'est pas eza na sens que groupe ezalaki korégir na statut. Soki okwei na mbe, olongoloko na opinir yoko. Administrateur alongoli administrateur? Non, soki okwei na mbeba, ozwa papier ko nake nango pa président. Président ta oui, asali mabe, di signé, c'est normal. Il faut respect ezala, eza société monene. Moi, je crois le nakofuta bato à peu près 60 personnes, 60 personnes. Il faut les gens bacomprendre makambo mosusu. C'est difficile de gérer les musiciens. Aza nayebi so mosusu alongwani na ndako, ayeka ndenge wana, omoni mpe aza na tala, bobwaka ye te. Merci. C'est que moi chance na AJJ po toclôturer émission. AJJ na? Adjani azosala mouvement. Ouais. Moi chance opesa ye. Ya kombo na ye mpenza Cecile Nyandumu Adjani AJJ, grand chanteur, beaucoup de talent. Nga na ye wana na petit na nga, toza bavillage moko. Moi chance nini opesa? Bon. Ye mo azo reconnaître Werason. Oui, azaka, aza musicien encadré kaka bien. Aza na, nayebi na histoire mo nabosanaka te. Tosala Kibwisa Pipa, Adjani, tosala Kibwisa Pipa, Lacoste asalaki 12 vocal. Lacoste asasali disque, ekomi clos, Lacoste alongwe. Lacoste alongwe kaka ke mama batonia tonia wana 12 vocal. Tomona porte ya studio efungwami, boum, Cecile Adjidji abi après vanye naobara yango tu, ayemba yango tout intact mpona témoin. Déjà ye asalaki tout, autaki bolande na ye mpo ayaki na momine moko kuna, babota bana bamapasa, je crois. Donc c'est un bon chanteur, talent bien. Bato kaka bakoencadre ye, conseil kaka, akoyemba na ye. Aza na talent ya makasi, akoyemba. Motu nyonso azalaka complet te. Motu mosusu abotama grand chanteur côté Makinu, mais eosimba nango mpo bavoix neti ya bajani ekotekamaka. Merci. Bavoix ya bajani ekotekamaka. Tokomi oshite. Merci encore sek na ntan na yo opesa ya biso. Merci na Corinne toujours Bikila ya yo yango wana mpe na Paris. En tout cas Paris mpenza bozolanda biso trop, nasepeli ya trop. Baquestion na bino bosengaki, seki wana apesi biso chance nini. Mais je vous promets que soki baquestion mosusu ezali, tokosenga toujours mpo ye mpenza alinga su tele te. Apesi biso chance wana, je pense akopesa biso so chance mosusu. Mais nayebi ke tokokabwana boye te. So oza na mwa mo moko ako adresse, parce que nayebi so opesi baanniversaire na Werason, opesi concert ya musicien mwa 2 3. Tokomi mpe na fin de l'année, soki opesa mwa bato mwa bambote mpo toclôturer biso, tokomi mpe na suka. Mbote mingi. En tout cas, petit na nga moko ayebisaka nga, vie ndenge nayaki na mboka oyo, tant que Nzambe, Nzambe na ada ye te, baboma Nzambe. Soki babomi Nzambe te, eosimba debleki nanga. Omoni bato mosusu baa neti baza komobiala na mwasi ne ma Milene, motema boboto. Koaccueillir bato na palais, kozala bien na bato, c'est ça la vie, hein. Na kosalue mingimingi famille na ngai, Arthur Mondobe na Chalokwa, bazo encadre nga, na bébé de bébé Mariam Bwema, petit wana nayebi te, petit wana nayebi te. Mariam Bwema wana so abimela wapi, na terrain nini? Donc bamasta mpe baza na Paris, na famille eza na Paris, ocomprendre? Masta baza na Paris, Tshukelo Mboto toujours, bana Francis Mondobe, Aimé Mondobe, ma petite sœur Uke Mondobe, Dadou, mwana mosusu Patrick Mondobe, Tama, moto ya mobulu wana nayebi te so achange petit na nga, Sisila Mobiala. Sisila Mobiala wana aza futur mannequin na biso ya famille Mobiala. Ovanda bamisie kobwaka nde tozoyemba. Nabwaki na naosolola na yo nde petit Jennifer Omba asololaka nanga toujours kitoko. Master nanga Jacques Chioi de Montréal asololaka bien. Désir Mobiala, malgré tout, petit wana akimanga, mais apire petit na nga kaka bana. Mais na Kini nabosani te bana na nga Aurélie, Laetitia, Milor, na Paris Shekina, Chinea, Cherebia. Donc oyebi kaka biso bato ya famille nombreuse, tobo biso wanganaka bana te, biso oza bangala, towanganaka te, bapetit baovivre kaka. Donc c'est ça la vie. Mais petite sœur mo mikolo nakutani na ye, petite sœur na nga wana, so nake chez ye, biso ne yaka développement ndule nana omiyaka. Donc c'est ça la vie, il faut ozala bien na bato. Ndenge nga natika na nga mama, nazalaka bien na bamusicien, nazopekisaka botika kofinga, bosala nde kayo, botika kofinga, bobule miziki ekende liboso. Okomi na suka. Soki oza na motuna mosusu. Te, tokomi mpena, en tout cas tokomi mpena na suka. Nayebi ke seke opesa biso susu mwa temps to développer na opesa. Merci na Pichu, moto asimbi biso na caméra kuna, sans oublier Gervais Bilili, sukola bilili oyo fin de l'année. Nayebi mokili oyo émission osala impact ya suka, bato bazela eka ye moko le baoba sek Eliot Mondombe ta déjà nde bainternet eza kobukana bukana kuna déjà. Sans oublier Mokarame Popopo ya yo, oyebi kaka masolo, naza déjà na terrain nde na expliquer bato ke bovivre baimage na bozwa te, masolo nanu bozwa te. Kams Kabemba ya yo, yango wana naza pa sek, tosololi, nayebi ke masolo eza so ebele, tant kaka nde ezalaka kaka. En tout cas sek, merci susa trop, nayebi ke Nga na remercie yo trop, nakima yo trop, mais ozwi nga, nakima yo trop. Te, namoni koza moto ya promesse, oyebisaki nga kaka ke kibwisa koya suka nango kibwisa pe. Donc bonne année kaka na bato tout, bonne année na mwana na nga Elton, ye na minute oyo azofete na Bruxelles. Donc bandeko, musique eza na mbongwa ne, musique wana eza na la baprésident ya bamouvement, bomona kaka nde bakomi. Donc boyokani kaka, ezala oyo aza pembeni na yo, ata mwa crèche esalaka bien. Yango mpo okimela po otikala zwa rien, tokomela biso na suka, olingi obandela susu. Regarde. Naza na badossier na ebele, oyoka basola mbongo eleka se tika, totikaka masolo boye. Omoni nga naboyi eloko te, omoni nga nde naza bona. Tokomi na suka se. Soki nalobi, so nalobi epa awera nazwa te, naza motema mabe. Insignifiant oyo ozwa bacontre bamillion, ozwa lala kwanga. Te, eza nango grave. Seka ponoka na Canada. Mais eza nango kaka oyo nazwa yango eyedanga na vie. Je suis reconnaissant. Mais yebisa Wera matisa, eza problème nde ADT azosouffrir, yo mpo omonaki. Te, ADT azosouffrir. Olobi te azokokoma mpona mama mouvement. Te, mpona bino yo ndenge olobi ke baadministrateur basalaka rien. Yango na ngai na expliquer oyo ke asalaka mosala, mais soki opesi musicien asala mosala, ye asalaka, akoboya yango grave. C'est tokodéveloppe au minute ko pena na suka. En tout cas, merci na Pichu Studio. Télé 24 Live, votre réseau d'information.